kombo na yo nkolo esepelisaka ngai motema nalingaka koyoka kombo mosusu te se ya yo nkolo kombo na yo nkolo esepelisaka ngai motema nalingaka koyoka. Amen, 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 Bana Nzambe, tango belemi. Topusana, partager parole ya Nzambe. Oui, lendisaka biso, epesaka biso mayele, emonisaka biso nzela ya kolanda. Bisika tozwami, topi ya Nzambe merci, mpona mokolo lelo, lobi peli beya na libela. Tozali kosenga présence ya Saint-Esprit ezala na biso, ye nde mokambi na biso, mosungi na biso, nyonso toza pai na ye. Nakomba tata mwana pe molimo mosantu na pamboli bandeko nyonso bisika bazwami na ntango. Nasepelaka koyemba yambo na banda po yango nde ezalaka malamu. Mosika na uti pene na kokende kotambola Yesu nde lisungi. Mosika na uti pene na kokende kotambola Yesu nde lisungi. Kolo na bolingo kolo na ngolu kolo na bolingo kolo na mawa eya butu tomoi Yesu nde lisungi ye likonza po moi nanga eya nona mituna nanga eya butu tomoi Yesu nde lisungi ye likonza po moi nanga eya nona mituna nanga kolo na bolingo kolo na ngolu kolo na bolingo kolo na mawa kolo na bolingo kolo na ngolu kolo na bolingo kolo na molili makasi pene na kokoma ye atani pakuna nzela Yesu nde minzoto kolo na bolingo kolo na ngolu kolo na bolingo kolo na. Merci maninga mena nkolo tozongisa kembo mpe masanjo ye papa na biso oyo alingaki tozala na mokili oyo bato bini babosanaka ke soki baza na kati ya mokili ezali nde mokano na Nzambe ye nde alingaki tozala na mokili tozala bato le bafanya Patrice bakoka kosala mpe moseleke te me asali yo moto na ntina oyo lelo bato babosani ntina na yango eza mawa mingi eza mawa mpe pasi toza omwana ndenge mokili ezotambola me bato balingi na bango kososola te bazokontinue kutu na mabulu na libulu ya masumu tozotala bato ebele bazali kotambola mabe me balingi na bango koyoka te soko olobi kutu amoni yo mabe olobi likambo ya bien ye alomona yango mabe totangana na 1 Timothée 4 elobi na biso nini nasepela mingi kozwa parole de Dieu baoyo balobi na biso baoyo bateyaka mateya ya lokuta po bango nde babebisi mokili oyo mokili ato eza bien babebisi bana na Nzambe bango nde babebisi kobebisa bazili liloba ya Nzambe babaloli yango bakomi koteya yango mpo na bango moko mpo bazwa mbongo na bango mpo bato bana eglize bazalaka haleluya amen boya kozwa mapamboli bayango mpe bandimi bana mpe baya na eglize yango mapamboli yango tomonaka te bazwaka na bango yango te epai bakokozwela mapamboli yango te balingi kaka esika makelele ezali totala na Timothée awa elobi na biso nini tobandi na kombo na Yesu molimo ya Nzambe alobaki polele boye na baprofete mosusu balobi bien
4:1 tobandi molimo ya Nzambe alobaki polele boye na baprofeti mosusu na mikolo ya suka. Bato misusu bakotika bondimi na bango, bakobanda kolanda bato ya lokuta pe mateya ya molimo mabe. Haleluya. Nazongeli. Molimo ya Nzambe alobaki polele boye na baprofeti mosusu. Na mikolo ya suka, bato mosusu bakotika bondimi na bango, bakobanda kolanda bato ya lukuta pe mateya ya molimo mabe. O bato bazoyeba te lelo mateya bazoyolanda wana eza yango ya Nzambe te. Tokena de ba oyo bakolanda mateya ya ndenge wana ya lokuta pe ya mayele mabe bakobunga nzela. Mingi basi babungi nzela. Baso kansaki bawa na mateya ya malamu nzoka eza yango mabe. Tango obunga nzela po zonga ekoma ma problème. Bato ya mateya ya ndenge wana makanisi ya se ya motema na bango ekozika lokola ebende bazikisi na moto. Uyoki? Bazikisi ebende na moto. Yebi ndenge ekoma? Bapekisaka kobala. Balobaka ete bilei mosusu eza ekila. Nzoka Nzambe asala yango nyonso po bandimi oyo bayebi makambo ya solo balia yango pe bapesa ye merci. Amen, amen. Badingami. Moni phrase oyo na moni yango. O nakolia boye te. Ezekila ya famille nakolia boye te. Nakosimba boye te. Oh, couleur ya mwindu yango te. Couleur ya rouge yango te. Balebi nyonso Nzambe mutu asala yango. Bapekisa akutu mutu kobala. Vraiment. Bideye mususu ezekila. Bideye nini koza ekila. Nzambe tanga asala ki mokila pesaki ekila na eloko te. Babi nzoka nde Nzambe asala yango nyonso po bandimi oyo bayebi makambo ya solo balia yango. Pe bapesa ye merci. Badingami bolia. Bolia na kombo na Nzambe. Bosambela tout d'abord. Opamboli bilei wana po nyonso Nzambe mutu asala mokili na ye. Mokili ezalaki vide. Nzambe ye moko akreye nyonso. Nye nyama zamba ya mai ya nini. Me lelo ekomi te oyo ekila. Ekila wana eza ya Nzambe te. Eza ya bafami. Ndenge basala makambo na bango. Alors mwana Nzambe akoki kolanda yango te. Lia esa Nzambe merci. Ya solo nyonso oyo Nzambe asala ezali malamu. Eloko moko te ezali mabe. Soki tozali kopesa Nzambe merci tango toliaka yango, pamba te maloba ya Nzambe na losambo na bino ekomisaka biloko nyonso peto. Yango tosambelaka topambolaka bilei Nzambe azwa lokumu. Tosuka na 6. Soki opesi toli wana na bandeko, okozala mosali malamu ya Kristo Yesu. Ekomonana ete oyekoli malamu maloba ya bondimi na mateya ya solo oyo olandi. Kima masolo ya kochola Nzambe pe bilobaloba ya pamba
tia molende po omipesa mobimba na Nzambe. Merci. Nzambe azwa lokumu. Nazwi oyo naloba po bato mingi oyoka lelo nakolia oyo te, nakolia oyo te, nakolia oyo te ngai. Nga moko nazalaka di nombre. Nazalaka kolia taba te na bino kolia taba ngai. So oliaka taba te, eza nkila. Mkono yako tanga verset oyo na bi non c'est fini na kolia taba. So lelo na ninga kolia misusu te eza na tina mususu, eza na tina ya nini te kekila. Non, eza nkila te. Ezekila te nga moko nde na nini te. Balingami na ngai tosolola moke makambo mokili ndenge ezotambola. Bozomona makambo nyonso ekomi mabe. Balobaki na ntango ya suka makambo ekobongwana. Toyebi yango basala Nzambe bateye yango mingi. Puis tozomona makambo ya malamu ekomi mabe, ya mabe ekomi malamu. Respect eza susu te, bolingo eza susu te, eloko nyonso ya malamu ekomi mabe. Po nini monguna ayebi ke ntango esili kobelema, tika ngai nakota nasala sikoyo nazwa bakamaradi na ngai na okende na bango na lifelo. Okomona ozotuna mutu question azorépondre yo ba mabe. Yo moko miyokeli mawa. Mwana muke azoloba no kasa boza age moko. Nzoko za mama na ye, oza yaya na ye na mukolo makoloba no sans respect. Po ayebi niveau nini ya komi. Akomi musika. Même bana na bandako okomona respect soko bokoli bango mabe nde na otola na tongo awa okomona respect penza isida. Mais esengo eza na biso bana na biso ya bana ya Nzambe. En tout cas, Nzambe azwa lokumu abatela oya biso. Même oya bapaka abatela bango po baza na posa lisungi yango balingami to bondela pona bango. Kala makambo ndenge ezotambola lelo na mokili. Bato balingi kaka bozwi poneni alia bien, alata bien. Azobosana ke mokolo abotamaki na elamba te. Balataki bilamba ya bima na libuma mama na ye. Sikoyo lelo tokomi kaka nalata bagrife, nalata sapata kombo, boyebi teke eza diable. Toboyi te okolata na yo. Me kolekisa ndelo te ndenge Bibele elobi na Timote, kolekisa ndelo te. Kolekisa ndelo te, olati na yo pona mobali na yo, olati na yo po bongisa nzoto na yo, bima na yo kende na yo, olati po kende fete. Me kotia te olati dango mutu, okomi kuna, otondi kimvuni, ozomona bato nyonso pamba, eza mawa mingi. Nzambe azosepela nango te. Yanto ba biloko nyonso ekotikala na mokili. Biloko nyonso ekotikala nango. Ozoboma nzoto mpona nini? Natalaka awa nazoyoka mawa. Tala kaka bamama nde bapapa azala bapapa mpe bazali bapapa mpe mosusu koyo ekomi alati baveste na ya bakombo abandi kobaluka azolakisa grife na kati. Nayebi ngai Nzambe oyo nini? Okende nango wapi papa? Okende nango wapi? Yango napambola Nzambe nayebi Kolo zwa lokumu na témoignaka biloko ya solo. Nzambe asalanga ndenge nayebi lulendo te, nayebi yango te. O nawela bilamba, nawela basapatu, eloko te. Ntango mosusu na bandaki komeka ngo, mais nazokoka te. Po nini? Tout ça c'est vanité de vanité. Malamu nazwa napesa moninga na nga. Malamu nazwa nakabela mutu oyo aza na posa nango. Me ngai te. Po ngai nayebi te etonda ndenge ebele, mais soki aza na posa nango nakozwa na ngai. Alors bamosusu baza na moyen kuta kozwa te. Oleke nakangama nango nyonso nga moko. Non, nagamu napesi. Po nayebi tout ça c'est vanité de vanité.
eza biloko pamba. Baningami tolingana. Tolingana bolingo solo tango esili kobelema. Tokomi na tango suka. O makambo nyonso ebongani, makambo nyonso ekomi mabe ya mabe. Bolingo esili. Na Korito kuna bakola so pona bolingo. Tolingana. Ata likambo ndenge nini tolingana. Alors diable ayebi ke kola tikela biso kaka bolingo. Ayebi ko kota penza wana do. Kaka pa ya bolingo wana ngapa na kozuda bango. Diable ayeko kota. Ayeko tia haine. Ayeko tia kanda. Alors que Bible ebi na biso ke yo mwana Nzambe kola na kanda te yambo moi ekita. Ozali na likambo silisa yango. Mais lelo eza bongo te. Yango eza pasi. Bongo soki lelo oyo kolo aye na butu. Okokende uwapi. Balingami tomitala. Mutu aza parfait na mokili aza te. Mutu aza na masumu na ye. Tomitala malamu. Totika makambo ya lolendo. Totika. Nasepeli mingi nayokaki mateya moko lelo. Faire partie sa teyaki. En tout cas ebeteli motema nanga. Gabe yango penza. Mokili oyo soko lingo tambola malamu. Sorry. Banga Nzambe. Vivre en esprit na molimo. Bato mi ba comprendre te. Tango ozo ba na molimo azomona ngosoki ndenge nini. Po makambo molimo ikopesa yo jamais passe. Me makambo ya nzoto yango nde memaka masumu. Balingami tokeba. Ta niveau tokomi ya koyinana. Eske tango boyinani oza komi yeba. Nzambe na lola azomona yo. Kolo Yesu avani na boka mbala papa azotala yo. Eske azomona yo. Na poka uvandi bandi usembela. Oko sembela nani? Bible bitoko na likambo. Wana botoyeba ko na ba catholique. Même communion akolia yango te, il faut okene na liboso. Osisa likambo na ndeko na yo. Mais lelo yoko mutu azo préféré avanda na likambo ndeko na ye ya motema. Ngalobi merci. Towani koyokela Nzambe te. Eloko ya moke toyini kocomprendre Nzambe te. O diable ese akoti topiaki ye chance. Nzambe na ngai ekolo Yesu. Oza Nzambe. Okotikala kozala Nzambe. Oza Nzambe papa. Merci. Na nyonso ozali kosala mpona ngai. Kombo na yo nkolo esepelisaka ngai motema. Nalingaka koyoka kombo mosusu te. Se ya yo nkolo. Kombo na yo nkolo esepelisaka ngai motema. Nalingaka koyoka kombo mosusu te. Se ya yo nkolo. Bisika nso nakokende komba nkolo na ngai nabelaka na sa motema. Nazalaki na moninga moko aza na ye Maria kwa musika na musika. Pona ninga kopesa ba témoignage vrai ngai ninga kokosa te ba témoignage. Ndena wala bakombo na ete na musako eko déranger. So bandi na ye kala awate. To bandi ne kala ayebi ngai na façon na ngai. De wana bakoli na ezaki soko atoza na ngomo zoka ebombi sango na nini kuna le babombi ale bapesi ombo. Ona nsubuzoba. Muninga la tuzaki ne bien.
kaka ye tant to kabwani ngana ye koto ye pe atikali kuna kaka na Europe atikali nkomsusu akoma pe awa nkomsusu pe alobi na ngabi nangina tanga kombo na ngakoti abi en tout cas ndeko na puna nino mitiki boye ko ngabi na mitiki ndeni ti omoni nga ana changer longi na changer nzoto na do ti omoni nga bozo yeba nga te eza nga abi te nazo yeba bongo otika ba maquillage otika ba collier otika kolata nimzo zalata nenga abitala omoni nga zalata nenga wana pona miyeba kinanu te ndenge naza bo naza na bilamba na nzoto nalati omoni nga soko lukeli nga nakesi olati ba griffe nakolata susu te natanga ba griffe te so mutakabeli nga ya nazwi na kabe me nga nake na biso na ba griffe nakosomba na nga ba griffe te nakolata nga bilamba oyo eza nango normal nasombi nalati ta mosusu na yo mutu alati griffe obebi me nga alati na bilamba na nga ya simple naza bien te ngai te nga penza mwai te ngabi ok oza na raison mokolo yo obotamaki obotamaka na yo moko nga mpe nabotami na nga na ndenge na nga te yo okutana nde na mokili ekutanisi biso yango mokili oyo fo tokeba ngabi moto akona influence nga aza te banda mpe naboya biloko wana nasimba yango mpe tuna ninga yango te me bato oyo bazoloba baloba na bango ekosala ngeno nzambe eza pasi bandeko na nga balingami eza pasi nazoloba boye na mawa na motema na pasi natali bafete ya bamama bauti olekisa awa ngabi me oyo eza nini mpona nini boye elatela modele oyo mabele nyonso libanda mukongo nyonso libanda makolo kutu koloba te mpo nini atie produit ateli eputa azoyebaki baproduit wana oyo babandaki yango tala ndenge bakoma nzambe do nazotala mibali mpe baza na kati ya sale wana ene mwonso botalaki bomonaki elateli maputa esengo me midele basali kuna ya mabaya na bango liputa toyebi ezalaka molai ti na se ekomi ya mokuse eza pasi mama bolimbisa ngai bosilika te azoyeba ndi verite soki kolo ya ye mingi bakotikala mingi jambe yango na eza mawa mpo neti lelo so bayebi toza na evenement mona baeglise okomona bato ya kotanga loba na baeglise oyo eza na bakombwa minene bakomo bayebi makambo basala kuna na baeglise bato bakokende me balobaki oyo toza na fete ya anniversaire tala ndenge kotonda tala ndenge bakoya pofu bayolakisa bilamba ake na ville asombi bilamba asombi sapato sake yango moni biloko ekomi saki moko 250 euro 250 pound nga na kosomba te nayokaka soni te nayokaka soni na mutu te na mema basani ya Louis Vuitton na mema basaki ya Louis Vuitton na mema basaki basorte nyonso ekoka nango epesanga mpe merci te nalandango pourquoi nakosomba saki na ngai ya 10 euro nake na nga pouve na ti mikanda na ngai nake nango motema na nga ezotalela kolo na ngai napekisi mutu te ngai nazoteya selon mon esprit oyo alingi kopartage na nga apartage tout ça c'est vanité de vanité mokolo moko te elambe kopesa merci bozali nzambe kotikala kozala nzambe ozali nzambe kotikala kozala nzambe oyo akokani na yo aza te akotikala mpe kozala te kolo na ngai pesa makasi pesa bolingo lelo oyo mpe tobebisi bana
bana bakomi kaka catch fo ya kombo fo ya puma soki ya Nike sorry ya Nike kele tuna ba prix nango donc yango kaka to amoni biso baboti toladi yango biloko fo ezala cher oya ti sapatu balino tombola likolo na baregi soso bamona yango o blouse oyo eza boye ya nini boye tolakisi bana vantard eloko bana bayebi na biso baboti toyebi bafete ya anniversaire kokende na restaurant bavoyage kobebisa bambongo pampam mwana azosenga mbongo moko oyo kuta ayebi yango nanu te mpona nini aotala bino baboti ntango nyonso bafeti ntango nyonso anniversaire apamba anniversaire ezalaka ya bana lelo ekoma ya bamikolo baanniversaire okosala yango mpe kaka na ndako te ifozwa yango sale mobimba mais pourquoi pas okende ata oke église te kaka na kati ya ndako obengi baningano ndenge boza wana bobi lelo tokobeta miziki te mais lelo tokosambela tozuza lokumu mpa ya nzambe ndenge ya mwana na ngai Belinda asali action de grâce na église apesi nzambe merci quelle grâce boyebi oyo combien azwi boyebi mapamboli azwi epai asala anniversaire abengisa bato baya kolia komela bakende eza mawa tofungola miso totika na biso biloko wana ntango ekomi pembeni kolo aza kobenga basali na ye ya solo bazali bazoloba butu moi bazoloba toza bana na nzambe 1 Corinthiens 3:16 toza bana na nzambe tobima ya lopango papa te ata tozali koyoka bapasi tobanga te totya molende pasi eyelaka biso molende na Romains 5:3-5 pasi eyelaka biso molende toyebi yango biso nyonso banda kala toyebi yango mpona nini te tosala bongo batambwisi ya eglize bozongisa bana na nzela